L'homme prudent voit le mal de loin. Baninga tango kokie. Papi gene tolobe la vie. Papi gene. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Yo suis sauté par Nazaraka moninga na yote ngai se beniko popo lipo kulutu ya baleki Nazaraka moninga na yote pe na kotika la kozala moninga na yote Papi Gen tolobe la vie Mister Siatoul Nazaraka moninga na yote Papi Gen tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yo to toza baninga na bango tozalaka baninga te jaza totikala kozala baninga Papi Gen tolobe la vie. Ambro Jenny, Papi Gen, Nazara moninga na yote, Papi Gen. Nazara moninga na yote, Papi Gen. C'est impérateur de Modogo Jaffa qui fait des Finchman. Papi Gen tolobe la vie. Est-ce que Nazara moninga na yote? Est-ce que Nazara moninga na yote? Papi Gen tolobe la vie. Nazalaka moninga na yote. Je suis pas ton ami. Papi Gen tolobe la vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi Gen tolobe la vie. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Bonjour papa. Ouais, Tokutani awa na Naples, hein, na Napoli. C'est présenté d'abord comme Onani et puis mettez la biso moi lisolo à Naples. Ah ok, ngai papa Alexis Ngweto. En tout cas, naza pena parmi nakolo babata kala penta na kati ya Naples, ba oba wala na vidéo ba komona ba ngoma ba témoigner. Donc c'est ça. On va témoigner. Mboka oyo lelo ekoma mboka monene. En tout cas ça la biso hermonément émotion. Pour biso tango to yaka Naples. To yaka Naples commerce c'était. To yaka Naples oyo bozomona lelo te. Biso tozaki bato oyo Napoli ezalaki lokola na kati ya Europe ezalaki lokola mboka moko oyo ya dernier ya suka oyo eza na valeur te puisque tozalaka bato en tout cas même bandako pamba ko tozalaki te bazala kopesa biso même pas bandako tozala kofanda na ba comment dirais-je na ba presque ba maison abandonnée ntango za koyoka Italie musala bilanga musala ba tomate ke bayebi ke Italie bayebaka Italie na ninga c'est vrai basala ba sapatu basala biloko ebele mais bayebela ko na ndeka ba immigré Italie bazala ba basala bilanga donc ezalaki mboka moko ya bato moko pena non considéré donc eza lokola neti lelo tokopesa ba peuple musu na kati ya Congo bazako considérer bango te mais hors temps soit ba tamayele après avec le temps ba komo comprendre oh batango bazaki nde bonde balako étouffer bango bende ini ndenge pe Napoli ezalaki eza ba boka mo boye vraiment. En tout cas, les lots tango nazomona bato bazo beta tolo na yaka na Naples ba faire na sala raboy. Na mona le kumande zoe pa na ngai. Donc eza penda pona ba biso oyo. Ezo sala penda ke to komisa eloko ezalaka neti bana Israël to zwa bango na longola bango na désert. To yeko kotsa bango na nini ndenge ba Moïse salaka wana donc to ba Moïse à Naples. Est-ce que différence est na Naples no bozalaka na Naples lelo oyo komaka? Oui, différence est monene pour biso peut refondre na Naples te to bandaka na ba villa literno. Pour ces bana villa literno ba partout dans le monde. Après c'est na bino moto bana villa literno. Partout dans le monde, dans les États-Unis, dans la Suisse, tant que vous avez Alexa Zoloba et ça la bino moi frisson. Bozoland boyebi ngai boyebi na keteke bo akende ebele ta bozonga bokuta oh ozalaka a na oui to soto ke biso nyoso mboge kufiti. Donc vraiment mboka oyo biso tozalaka na Naples te tozalaka na villa literno. ezaka mboka mo boye pona babilanga bandima biso pourquoi puisque bazaki na besoin ya main d'œuvre nde bandimaka biso kuna. Donc au fur et à mesure to monique il faut peut-être évoluer comme peut-être to linga makamba bilamba
tobandi toyaka Naples Villa Literno ezali à totiaka na 50 km à Naples toyaka Naples so biloko na biso mbangu tokei bacommerçant kalani bavie Piazza di Roma mpe à son âme des fois mona tokutana ye boye ayebisa mais bino ndenge nini bosala commerce moto toya mpe na Piazza tolakiseka asomika babiloko na ye biso mpe toponi mo eloko mais toana biso na idée ya kosala commerce te mais au fur et à mesure bato bala koya mpe Naples te bato bala kobanga koya Naples ezalaka boya donc amboka mwa baproblème bato bala kobanga koya Naples baza koya mingi basukaka na Turin mingi bayaka basuki na Rome po mboko ezalaka mboka moneti Far West minduki braquage kosala bato mabe bato bala kobanga koya awa mais au fur et à mesure towumeli na mboka yango bato oyo bakomomona biso babandi bayebi bilongi na biso bazomona mpe baseur na biso ekomi kosala mo eloko ya confiance malembe lelo ekoma mboka moko ya monene wana tokenango malembe osali combien des années à peu près nga mpena en tout cas mpona bane na yebi nde nakoloba te mais eza presque ba 35 ans na kati ya mboka 35 ans voilà ok mais sikoyo différence yango eza na niveau nini nde ozomona bovandaka na bango ndenge nini batamboka bovandaka na bango ndenge baitalien awa otuni question moko ya bien baitalien ya Naples tokoma vraimen bafamille makambo biso tosalaka tozo aider bango mpo bango bazofabrike babilamba bachaussure mais baza na baclient te donc bachaussure na bilamba eza ya bango mais baclient baza ya biso donc ekoma mwa sorte ya collaboration moko boye biso tokoma sikoyo tomemela bango baclient bango mpe aire moko mpe na oyo aza na conscience mpe akanisi biso des fois mpe tozwaka mpe biloko mpa na bango soki tosala voyage bapesi biso mpe na bape ya bien donc eza boyokana eza mwa makasi en tout cas tokoma bana mboka oyo sikoyo likanisi ya kobima mboka ezala su te te mpona kobima mboka lelo eza en tout cas tolongola idée wana pourquoi bon déjà baage tokomi nango papa tokoma lisu bavoisin ya bato tokoma nde moto aye mpo tosika tosombaka batélévision tosalaka badéménagement non tokoka lisu te tout d'abord nano kofanda na mboka nano ezosenga oyeba langue mpona koyeba langue ezwa biso batemps bon toyebi italien tolobaka mpe napolitain bon batemps wana tobomaka kaka pamba bo tozonga lisusu koluka lisusu bavi moko neti ya donc en tout cas biso kaka soki napoli te tozongi na biso bamboka mais kaka kolisa biso est ce que awa kayu ezali ndenge tomona bamboka mosusu na erope awa kayu tututu bato bakenda mpona kayu est ce que awa kayu ezali effectivement question no eza bien motuna na yo mpena eza mpena motuna moko ya motuya mboka oyo ezali capitale artisanale Italie toana capitale politique Rome capitale économique Milan Napoli eza capitale artisanale donc biso toza baartisan tozaka na kati ya makambo ya bilamba donc mosala awa eza mombongo eza commerce donc mosala ezali mais mosala oyo eza commerce voilà mosala na biso eza commerce mpo mosala oyo soki olingi mosala bien ok soit na Milan soit na bakote misusu bato bakenda bavicenza babologna bapordenone bapiacenza baimola imola eza bologna bamboka ebelebele bakombo ekimi donc seke bose retrouva na bino ti ondima ovanda seke ose retrouva awa yango ondima ovanda na yawa bon en tout cas vraiment na ndenge nzambe asala na bolingo na ye mpena tosan sorta na kati ya makambo yango vraiment mutu na ndenge asaorganiza ndenge balobaka me moto afandaka na Congo soki aza bien organisé akoki kovivre mpe bien koleka moto afandaka na poto donc eza question d'organisation ya moko na biso alors message nio kolancer na bato nyonso bakolanda yo oyo balanda mwa parti na yo oyo message nio koyebisa bango mpona Naples oyebisa bango nini ouais bon nga message nanga ezaka Napoli eza mboka moko monene en tout cas esungi bato ebele batonga bandako grâce na nzela ya Napoli mais ezalaki nde ka question d'organisation ndenge baorganisaki vi na bango yango moto esala batonga bandako wana basala yango mpe na bato ebele bamisusu bakatana bakoka te ta mosusu mpe basalaki mombongo yango mpe na ndenge aloyenge obe oyoki intel ayaka nga mpe fona kende mais okendeki nango na ndenge moko tokoloba na ndenge atembe te mais à peu près kaka mais des fois biloko ya ndenge wana esimbaka te donc mboka soki ozwi makambo na yo au sérieux ozwi commerce na yo au sérieux okosala makambo misusu bato misusu bakokanisa peut-être osimbakisi mais or eza nango ndenge omipesi na mosala na yo donc eza mboka moko ya bien soki boza na temps koya kovisite boya tokozela bino donc forme ebene ezali awa
te makambo bilamba en tout cas napolitain aza motema malamu mpona moko pene kokutana mpe na baensemble moko ya baprix moko otali na étiquette okamwe na prix bapesi yo donc nde balobaka oyewe nzeta mbola vraiment opesa nani bambote vite fait aussi sana biso en tout cas napesi mbote na bacongolais tout napesi mbote na baafricain tout bana naples napesi mbote na bana naples tout tozalalaka na bomoko je crois que ezaka toza mboka moko papa moko toalika mama moko toali ekolo moko donc tozala na boyoka napesi mbote na bana naples tout oyo bazolanda ngai na baoyo nyonso mpe bayebi ngai voilà c'est ça. Merci beaucoup. Chers amis, topesi bino mbote partout bolandaka biso na Tolo de la vie officielle. Je crois bozomona naza na France T. Là naza na Italie, précisément na Naples. Alors, ne balobaka tout seigneur à tout honneur. Na okutana na batu babanda mboka oyo. Voilà. Moko ya bato abanda mboka oyo na ye tokutani na babudu samba tokutani na en tout cas bato baebele kutani merci na Washington merci na yo je crois bomona toa libanda comprenez mo eza makasi toa na Naples na Italie na solo invité na ngai kulutu mbote mbote papi Diane mbote boni ça va bon ça va na sepeli sur okuta na yo nzamba do kumu mikolo ebele nzamba do kumu komona ezalaka bien si nyonso eleka malamu alors nayambi nani auti koyamba c'est tonton José Nka oyo nyonso ayebi kombo ezali donc na kati ya Italie batonton José bazali baza ebele mais kombo ezalaka kaka moko oyo ya tonton José Nka José Nka ezalaka kombo Italie mobima ezalaka kombo na kaka moko yo kaka moko na kombo oyo pato kotuna na kati donc na bampiaka nyonso tu na kati ya Italie badoye nyonso tu soki otuni mu nyonso aleka na kati ya Italie ayebi ngai. Voilà, tonton José, ça fait combien de temps en Italie déjà? On a Italie, bisous là, doyen presque 40 ans dans l'Italie, dans la Mboko. 40 ans dans Mboko. Donc eza blague ite mboko toyebi yango malamu ndenge ezali toyebi yango ndenge tokutango ndenge ezalaki neti Napoli bouti koyoka ndenge ndeko tonton Alexia utaki koloba ndenge alobaki donc mboko liboso ezalaki biso tout banda bana na zamba na ba ghetto na ville mo babenga Villa Liten na combien de minutes na Villa Liten ali na train ezali 40 minutes to check 40-50 minutes pour il faut compter sur ba gare ndenge na bato là biso tout masole banda bana na Villa Liten donc moi muke bato za bana na Rome wa muteye bana mingi bon awa musa ezalaki eza ya bilanga bilomo boyebi vérité ezalaki mboka moko zamba kosala batomate bapomme bapatate mbala liboso mota tokomaka donc mutu ekrake yo ozoyeba ndenge osala te elobi mais est-ce que kayu mpena na ye osala mpena na uti afrique na komeli ya yango yo otaka afrique mama okoyi italie mbala mo italie italien mama osikoyaki ande ngunda mtetindaki bato mais ngunda te bo biso otambelaki mwa mingi ezaka italie te koya nayaka naleka badanemark naleka baautriche bahongrie toleka banorvège omoni kaka parcours eza mwa molai mais bref ke ntango nakomaki awa namoni ke mwa moke awa bakayo bilanga ndenge ezalaki yo mo oyebi ke biso bule eyaki oluka mwa moke intégré otanga epuis oluka mpe mwa moke ozwa mwa quelque chose bon tanto namonaki ke makambo ebandi opesa mwa moke kayo ezofuta nango bilanga me bacontrat eza te omoi à l'époque na biso mama contrat oyo basination contrat osala eza te mais basociété ezalaki mais kotravailler dans le noir mais chaque sanza en tout cas na poche salaire ezalaki ya bien moi quelque chose tozwa ya bien après malin mais azalaki fireworks ntango bozoka mpenaki bazobenga italie mafioche mafia ezorenye na kamora donc blage te na nzela ezotambela komona bato bazobambo bamaki osala mpena na butu keba na butu bakobeto mpe nzeto kwei na kati ya prince donc baleki bapeti oyo bacriminel oyo bazotambela bamoto après malembe
Tant wana et puis tu as ça ma papier. Zano yo kimaki olongwe mboko za wana. Kuna za bilanga. Olongwe kuno bisko ya na Naples. Isko bula Naples. Bula Naples za ki tant to découvrir Napoli. Na Naples ko muke. To bando sala ba coupe siko na ba masa miso ya ba Napolitain ba italien ba teka na ba wetse. Ba mo la sabiso est-ce que voya na izinité voya boy na boité na ba dépôt tant wana Napoli bezo pesa ba dépôt za ki belé o ba teka biloko ba bilamba. Siko bango ba zaina ba ta osomba te. Ba italien ba somba te. On ga ba na mboko ba somba biloko moko normal. Biso sikoyo to bi bon to proposer bino biso to na ba client o ba sombaka. Mais ba client ba na suka mina Rome. Ba na mi Milan, Bologne, Firenze, Rome. Biso a partir à Rome so ba client c'est wana Exaizo ya, Tageza ya, do ba vieux so ya Afrique ba na sala. Ezoya awa so ye biso ba na sa nini to proposer ba maman nyo surtout, to proposer ba papa nyo surtout, ouais ba tamangala to zu bango na Rome, to na bango na Naples. To isi bango me to ke na Naples na train. On attend au moins 3 heures du temps. Ah, ils ont non. Tous ont 4 heures du matin. Parce que 4 heures du matin, tu as comme plus ou moins 6 heures, 7 heures. On a marché ces bandits déjà. Le tout ça va aller et tout. Tu sommes mis biloko awa. Na Naples, toujours que compagnie à Rome, pour que tu sois même sur Naples. Donc tu es à Rome. Tu salis tout, tu es à l'aéroport, tu salis check-in, tu as quitté ça, tu as accueilli, tu as loin de la zone. Tu as Brazzaville et la zone. Tu as fait relais, allez, tu as fait ma soeur, tu as fait ma soeur. Donc, vous avez parlé de Bosso à Banda Makamboa. Ma soeur, Moko, tu as fait un banda, tu as fait premier ma business, il y a Bilamba, dans ma société, dans ma salle, il y a Bilogo. Napoli, et Pessipe, Batobele vie. Bao babanda nzelo ba yebi ebele ba sasoki awa ebele ba sali ba masolo ba somi ba parcelle ebele pe ba sali makama bien oyo pe ba leka awa ba koyo sa elo monte bien merci mutamzaza na parcours na ye et ateke eloko bisu na loba surtout so ngo sali kamien na Napoli ma commerce kolanda vie ya muninga zo sala te za na décision ko ngo sala commerce so za na décision clé au ngo sala commerce pour sa sortie détermination kolanda teke po muninga sali nga pena sala za na détermination za na budget na ok na sala boye au récit et là on faut dans le budget là siko tonton José yo tamboli bambongo lobi wana siko choix ya revendre en Italie et on est salé pe peso plaisir revendre en Italie bon et là on peut ça courage na vendre en Italie parce que na tambo ya bamboka ebele eza ba Allemagne eza ba Suisse partout on se retrouve na se retrouve te na zongi na Italie parce que na moni Italie tout un avantage tu intégrer déjà tu bilingue et puis aux hommes on a des questions des au planté déjà au juinaku résident ma camion surtout donc ils ont aussi natina na moto que tambo la partout pour que le passer que tambo la partout que na pays musu au banda zéro donc comment très compliqué kuna souvent qu'il faut nous changer mon canada donc le rambo bien on ngele que comment très compliqué siko elonyo sepela elonyo sala go sepela o sepela on a nini dans sepela a pona nini parce que banambote ba solidaire visa moins cher visa moins cher mamtu na manako mamtu moins cher et par rapport à Rome visa cher mamtu la cher non mamtu la cher est-ce que vie de famille pesa oui vie de famille elle est awa vie de famille et banda tout d'abord base ya yo mon papa na maman il faut botia bana batanga bana ba intégrer bana no so ya ba immigré bazo tanga bazo intégrer awa lelo ndenge makambo tambula tokomi na 20e siècle ndenge makambo tambula bana tout ba koli awa en tout cas bango tout baza babula bien bamusu baza na baosala mosali ya bamilitaire bamusu bazosala na babanke bamusu bazosala na bopito surtout bana bakoko ebele bakoli awa ebele basali bapharmacien ebele bazosala na bapharmacie bazosala oyo basali médecine ebele bazosala na bopito comme infirmière sikoyo omoni biso towana biso toyeba no mwa réalité ya moko est-ce que bovivaka na cope to bovivaka na caillou bon na mboka oyo tovivaka na cope omoni tovivaka mingi na commerce alors caillou ezali eyaka teke biso tovivaka na commerce oyo mpe babosaka basalaka misala bazali oyo baza mpendake caillou salaire makambo tu baemploya ye aza na contrat de travail baza na bango mais baza moke batakayu baya moke bato nde ya cope ya business toya mingi
mais business ça va bien. Business peut ça bien et peut ça bien tout ça sur la mission. Ah bon. Si vous avez mutoyer à bengi vous avez les gars vous mettez absolument. Bon, sur le moyen de senga gaka, il faut vous en contact na biso et donc il faut vous numéro de téléphone au bengi mutu to senga on prend ça réservation parce que n'importe comme grande terre comme mboka monete siko to lo baboy les noms de to lo baboy nous ça dans na bana ça itaï na pe sur mbote pas sur bozali partout dans le monde et en Afrique au bozo tala ngai boy bida ke wana kulutu José Ka na pe sur mbota to et là on a senga po ba to nyuma yawa il faut ko benga prendre ça ba réservation parce que pour là les commis passent les besoins là qui au yenoka lelo to julo place hôtel to ça les réservations mais les sont bengité aux autres risques là libanda problème de ça moi yango si vous avez so mutaye so muto yambi mutu ile gane bon nenge ele kaka toi nous sommes on appelle besoin baya na play awa mais awa ya so baté so ga yeza azala nenge uleka nenge ni netu bon nenge zalaka boyebi ke na musanyo surtout du foot ali nenge na makambo to soko bengi mutu mutanga ya ozana contact bosolo na ye boyoka ye na pi osa combien de jours on peut se boyer wana nyo sara ne bande ya likamno fo boyoka ba boyokani to la famille biso to chaka mbongo liboto te mais to chaka famille parce que esili wana te soko ye ezate yo muta liboso yo pe muta suka te yo ye otina pe bande ko mususu il est glané wana naple obino boyaka naple o ya lelo est-ce que différence est Napoli biso to yakana Napoli différence est là différence est Napoli ya kala différence ya to solidaire en tout cas biso to ba doyen mukolo mwana muke ba mama bana ba koko soto kuta to na respect mais oya ba leke bi mo boye bien o ba ye ebele awa donc moi passé moi et là moi muke ba manquement na ba doyen ezate biso pe neto yaki to kuta pe ba doyen to pe na ba doyen to landi o ba la ça biso pe pas mo za faut beaucoup na ba doyen musazu ça donc mutu fa prendre yo pour prendre. Donc on dirait que bato ba moi sika bazo yokela penza bino ba doyen penate quoi. Non mais et là comme mususu qui tété ça on a tina monté bali ko tcha qui tété mais bango mo ba doyen ba kaka ba doyen ba mona bango moko ke ba doyen makambe belé bazo lukango mais ba sengara tolé pa na biso ba tuna ga biso ba doyen biso de la sa bango za place boye eza boye pour biso to ebi mo mutu makasi ba sala ngo bani nenga ezala wana kiti na biso bika biso ba congolais ne zalaka donc ali ko mona ka yebi on a commis no commis na hotel ebele ko monter toujours faut apprendre il faut quitter ça ko tombola yo ego memo loin ego memo musika mais mutu mo ba singa lobi bon sikoyo ebo bino kutu bo sala effort ya ko vendre bo sala effort bo zongi sa penza fraternité on ezala bo sala effort non mais ezali toujours s'organiser donc to sola yango déjà to ça ba réunion biso ba doyen moi tant moko ko pesa to ça ba réunion za au samedi moko au dimanche moko mais to ça ba réunion mais to ça on lundi pour lundi za lundi mardi za jour moto très calme ouais sikoyo marché za journée awa so mutalinga ya ko ya so ngoya marché amité ezali chaque jour de lundi à samedi marché au bateau là mingi grand marché et bandara vendredi et ça à 4 jours vendredi samedi dimanche na lundi ok alors message que lancé par batunyo so autant so bazana besoin pe bayana plein autant so babangaka bon message on appelle sibino bolanda oyo boyoka kate parce que bandeko na biso belé bayali so lobine olingo ya Napoli et belé na yebi mitema lukundu ya mabe akolinga to yawa ko bangelo ko mote somba billet na yo osomi billet na yo so osomi billet yaka Napoli ozwi contact na bato bavandaka bato baza ebele bakulutu bazali baleki mpe bazali est-ce que boza mpe na place moko bacongolais bokutanaka nde ezala nde na paris tomonaka bien bamboka mpe omonaka me mwa place moko bacongolais bakutanaka bamelaka ata moloko malili awa mpe boza nango bon toza na mwa place moko tokutanaka tomelaka me eza mpe nani te ezali mwa mama na biso mama na biso alambaka na ndako azala mwa esafi na ye mingi tokutana alambaka na ndako alambaka na ndako komoni mama bet boponi azwa mwa nini te
parce à omoni eza mpona makambo local mpona bamakambo local tozoluka biso nyonso tosala eloko ya bacongolais ya bien mais baplace ezomonana te baplace ezomonana te tozoluka yango mais baplace ezomonana te soki emonani tosalisa local ndenge tozali nango kala ya bien mpenza esafa monene mpona bacongolais nyonso mais okende lobi ba France otambola oui totambola na biso partout totambolaka partout mpona yo kuna te fo awa non biso deya se to source ali awa et c'est intégré déjà awa donc France non ya kotala bino comme touriste comme mupaya liloba suka eza nini mpe bato baolanda biso mpe opesi mwa quelques personnes bambote tosisa na biso bon liloba suka napesi bino bambote napesi kaka numéro ya telefone nanga 0039 35 11 21 97 41 soki moto alinga contacte bande nango lisusu bazongo bien napesi susu numéro soki moto alinga osala contact na ngai numéro ezali 0039 35 11 21 97 41 wana mpona contact obengi ngai 24/24 obengi ngai na koyambo na kopesa réponse. Voilà, merci beaucoup Kulutu José. On peut savoir ton mot, bon, on a pêché bien sur ma mot, en tout cas famille, bota la gare tous les belés na gota na comment mutote. Mutote ça yo, masa na bossa lingai, tonton na bossa na petro na bossa lingai, nini. Na pêché famille tout ya Italie, famille sur bossa Libana, France, Bruxelles, Espagne, Angleterre, Suisse, Hollande, Grèce, na kata Italie awa, ba mboko zebe ba Danemark, ba Suède, partout dans le monde, Kinshasa, Brazzaville, partout dans le monde, Angola, partout dans le monde, après ça, Motato, Napoli, Kobangelo, Motato, Solomon, Napoli, contact Bozan, déjà, Yangai, Bengangai, Yaga, Napoli, du billet, ou c'est pas un beaucoup. Voilà, ma connaisseur, Bayebi, place au point, tu vas tourner là tout de suite là, maison c'est routier à la rare. Et pas battre à Sapat. Pas battre à Sapat, tu tourner là, donc. Toi la gare, la gare centrale à Napoli. On est juste derrière Bissau, gare centrale. Yangoana, donc voilà. Merci Nabil Bandeko Bandandi Bissau, toi le déplacement. Toi, tout seigneur à tout honneur. Et c'est là que tu vois. Bakulu Tamso Bavandiawa, Kulu Tamso José Asaliawa, 40 ans. Donc 40 ans, Namboka, donc Ayebi Mboka Oyo. Trop bien. Donc sur Lingo Yawa, en tout cas n'hésitez pas à contacter. Bandeko msu bazali oyo boyebi awa oyo yebi contacter bango yaka ba otambuso kitoko puis awa vraiment na moni ke bolingo ezali baza pena na bolingo entre bango voilà donc merci na bino biso to continuer to zona no mwa batu d'ici la botika malam voilà donc nga za na séjour quand on a Italie na fa na ko à l'aise merci beaucoup comme napolitain comme napolitain on s'en va Paris en otage Zambé Pambola émission Tolobe la vie pona ye ponanga pona biso Nzambe papa sunga biso tolobe la vie sunga biso tote ya baninga balongwa na vie ya kidiba émission kitoko ya papiken pesa bwanya tokende liboso yawe pesa makoki tozangeloko te kobana na yo bateyama Nzambe papa sunga biso tolobe la vie sunga biso tote ya baninga balongwa na vie ya kidiba émission kitoko ya babigene pesa bwanya tokende liboso yawe pesa makoki tozangeloko te kobana na yo bateyama yawe papa ndeko nanga keba na bemission yo landaka na réseaux sociaux misusu ekoki komema yo na lifelongo tolobe la vie appartient à Dieu, la vie c'est Jésus émission kitoko epesaka bwanya oyoka biyoka yoka te
papa sunga biso tolobela vie sunga biso toteya baninga balongwa na vie ya kidiba emission kitoko ya papigen pesa bwanya tokende liboso yawe pesa makoki tozangeloko te bana na yo ateyama yawe nzambe babaye sunga biso tolobela vie sunga biso toteya baninga balongwa na vie ya kidiba yawe papaye emission kitoko ya papikende pesa bwanya pesa makoki tubondeli elekeli na yo wilimbala mambo ya ebale bushi na maboko sherie Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okangakanda kati ya bolingo aswera kobondela ozongisa bolingo oyo esilaki te Baron Mobala Sandrine Sengal Kimbenza lelo yokeyo André Ntsumbu lelo yokeyo sheri ya mama ande nani alula yo te Rosa di Rosa nani alula yo te na kitoko na yo nasengaki na nzambe po tovanda sekoseko nabondelaki makasi ase ya mama Mak Makalazo professeur nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi ase ya mama Gina Kiakou na Paris Mies Mateus na Paris nani alula yo te Germain Mambuya nani alula yo te na kitoko na yo nasengaki na nzambe po tovanda sekoseko nabondelaki makasi asre ya mama Ambro Jenny Dikengele Elembala le géant de Paris nakotaki banda kwa nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi asre ya mama Noëlla Kunga de Bundes Didier Mozinga de Francfort Alexis Mouzé Anta Jean-Marie Soba de Londres Franck Massaka de Zurich Chabani Manuel Mac Gisèle Nyengetan Karine Yengaboule Mwana Paris Chifa Kambati Malela Ado Senga di Sengomoka Edoziola na Suisse Patrick Luzolo de Genève mokili ya nzambe makambo maleki mokili ya nzambe makambo maleki epai akendanga ya wama wana motema nzambe mokili ya nzambe Professeur Augusto de Jena Jimé Chapa de Paris Antonio de Mavakala Lando Kunga de Jena Spanion Dombassi Géo Kisunga de Géo Daziro Tazimambo Nambo nini ngana mema moto nini ngana boma Eki aromarike Yo astre Yo astre moto nini ngana boma Nambo nini ngana mema Eki aromarike Papa kolera Diana Saïdjens na mama Jetou Fifi Landu Oni basango ya Divine Landu na Naomi Makaya Titi Sumbu Bilele Lelo Ngai na lolite mosala seko banza yo Utotika ngai na koma na ngai mwana mawa Salo zongela ngai noki na kowai Brigitte Maya Diana bolingo Oyo pesanga ekomisanga denge Uta na lula yo na koma seko reve Ngana
ezalata mowumbu na yo Roger divine na wivine Diana Su Olingo no eleki tiamatowolo na talo Pour la première fois na mona yo na lova yo Coup de foudre beta motema nanga Ya dada dogwe Diana na ngai Mabe nasala yo boya kolimbisa ngai Nesiko pardonne yo préféré yo sanctionne ngai Nakosuka wapi lolenge komyo memela ngai DJ Kisalou, 100, Chideric Tamba, 4 saisons. Tangwa bomwana esi elekake Oni okanda lokola kake S'il te plaît songisa bolingo Omotema nangezo se nye Manda mandalala mipesa na losambo lipasa nanga kade mama Nina na Deborah yana subu nazobanga nanga deception soki moye ezali osala ta confession wana moi bambanda basalela yo promotion wana susi ya motema nanga dansi ya Tusevo Chika Malamba Mama Bibi Nzaza Noah Diana eskazo yeba ndenge nazo sufri Ntango kolala ndenge nazo santi Molingo ya tindinga pena conclure Na mikaba na losambo mama Titana Kelason Hélène Nanono Sumbu Diana Sumbu na komyo banga nanga Deception Soki moye ezali yo salata Wana moi bambanda basalela yo promotion Wana susi ya motema nanga Dide mon perso Mwana Liège Papi Mundele Viva Menga Ami de longue date Keja Les grands déclarants Gabi Tem Mama Lumba Julien Niatier Merci Zedek Mama Jolie Madame Aimée Namokolanga ya suka ya natango toka mwanaki Nilope na nga talo ngana lingaka yo Obwaki wapie Jana bolingo na nga obwaki wapie Bolingo ya bomwana jana obwaki wapie Ulrich Tondo Yakatobi na rumba Déclarant Malela